Salut fidèles amis des www.padrovision télévision, chers amis internautes. J'espère bien que vous êtes très nombreux devant vos ordinateurs, devant vos télés et devant vos téléphones pour suivre cette émission à la découverte des génies avec Scalpel Kandolo, triple revolver, réalisateur, caméraman, monteur. Et aujourd'hui, présentateur, Nakatia chaîne Abino, Padrovision télévision. Chers amis internautes, Nabosenga Nabino, Bosenga, Fotulka, Pasteur John, Tolia Pété. Tome osula na ye apesa pe toli na katia émission na bino bolinga mingi à la découverte des génies lelo to salia effort ya okita na résidence ya Pasteur John Toya to mega osula pe na ye bo découvrir lisusu na katia chaîne na bino ndenge bo mesana ko découvrir ba artiste ba politicien ba pasteur dans nyonso ba catégorie nyonso ya batunde to salelo na Pasteur John à la complicité avec Samilas qui est de la caméra. Il peut ouvrir cette plateau pour que nous tomons sur la scène. Pasteur John Yemoko Tozanae en personne. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Moi un mot na batu oyo bazolanda biso na kati ya chaîne ya Padrovision télévision na émission biso à la découverte des jeunes. Et bambo te belé na lela bango nyonso boyebi vraiment kitoko makasi kokuta na lelo eza grâce. Vraiment merci à trop. Batu nyonso ya chaîne na biso ya Padrovision télévision. Nzamba pambola vraiment merci de tout tenir lelo et sengeza ibele to solo là vraiment kitoko. Oui Pasteur Tolia Pété pour nanga na lingi to banda vraiment na losambo esala bien na gelor pas de soin na mto alanda biso siko. Te losambo ngana pesa ngona ndenga ba hypocrite na zaka clair. To linga nzambe na flatterie te lokola mbali moka na maloba ibele membongo na maboko eza te foje. Ngai prière va to sala fo yo kana no message ngana zoluba. Soko comprendre nga très bien, ça la prière que tu passes ngana za to comprendre l'idéologie bien. Comment yo koti na baro lingole kana piste sa olangwa. Isa la raté. Nete soko comprendre. Prière ngana ko loba tanto ngamo na mo santu azola nga zani mo santu te. Donc bebe sa prière ngana likambuni nini. Na loba nde makambo etini ngana loba. Soko comprendre biko za na kati soko biko toucher au changer. On est idéologie peut-être on ko sala e balani makambo si e simbi. Totika ba ventiro mutaibili kamute simba kuna prière sala non. Na ko sala mutu prière na ka brise ce qui danger comme il comme entre la vie ou la mort. On te défendre na prière. Prière to mutu yemoga senga pa moni ki moni makambe comme il yindi a changer. Azul kanza parce que na ndenga vérité wana comme pré. Mais ka pamba boyebi tika to banda prière yango nini yango. N'était pas comprendre. On dit que c'est ça maboko na nous faut faire comme il prêter. N'était pas comprendre. Quand ta zolo pas pamba comme microbe. N'était pas comprendre. Pona wana o ton ga Rolanda Tolia Pété bas na lela bino tout fort vraiment bo pesa nga mato iboyoka ce qui est simbi wana to sali prière ce qui était base mais na vérité na lela bino nyonso Tolia Pété base. Oui Pasteur Tolia Pété yangonde base eleki losambo yangonde esala ke moto asala nini akende na losambo o azama be il faut asala nini à se repentir avant asala nini asambela donc pour moto ayoka bien il faut pour muto assemble il faut azona ntango yokayo et après ko yokayo ce qui a convaincu nango nda salini assembly pasteur tokena na Tolia Pété nano ya liboso problème ça bon au moni kana likambo to choloba na me ko décortiquer ndeko lelo to lingi nzambe mais to sinzambe te na we biso vrai biso nyonso tolingi nzambe mais muke bazoto sa nzambe par amour mon frère kolo mokili aza nani asengi nini po totosa nini po esala nini objectif ya mutu fayebake ti toyawa batinda biso kotinda toye korépondre invitation ya nzoto na mokili comme si bénéfice nga ndongo moni ngai awa nasenga koya te batianga kotya nayebake nakoma kolonga ntango nakomaki na aja koyebake nga mpe bakotinda nga nake na kobunga te. Tant on a dit mon amké na ebaki te mama sukolanga mutakala tsanga bilamba le sanga fufu. RH comme na moni so linga sukolanga salinga soni. Ce qui fait mama tikanga moko na sokola. Obotanga imena makamusu ye komi kanga ngamoko. Invité so Solande. Et na moment moko pe boye na kokota su na idéologie ya ko selaka fufu anda kuté lokola plaignant. Na komi titulaire ya copie na ngamoko so na luke bimiselinga fufu. La nanga bien. Lelo yo est-ce que nzambe ndenge to lingé na munoko na vérité to tosi batu mingi babeti nzambe mabaku ba batami na sima kombo Yesu ndimanga be église comme na balabala ebele
alléluia du matin soir OK nda ba prière Jésus tikanga mais comment avancement na ba prière zo simba te mais mutation prière ming so tali ba prière à sala et comme qui funda ezala te que tikanga ta na prière ming nzamba yebi oui biso so to sambela nzamba ye ayeba mais est-ce que sembla na stratégie ko to sanenga senga yo ou bien yaka ngulu ngulu o yoki nde babito prier au prier mais so aussi prière yo moko muta nyamunya na bité so comprendre yango nga na sepelaka na muto ya sambelité o ya bana ke yazane mutu mabe comme ça ye bana mko ko changer mbara moko ke na mona muto za na bible ba verset belé libaku mukia Jésus e tele na sima komba Jésus na libaku mutu mabe foje siko kota nzambo zokosa kota mukilo zokosa okosa kote nini nete so comprendre zonga jiga conseil no pia yo moni période nga na zolo bano clair mais ma vie église à liboso yo moko na motema soko changer tato ke fa église ba te belé lokola stade passe ya pamba ocho ba ngani nya avant to bando ça la prière nga na ko ça la prière pas bato ne be tadem na bango tende ba prière to ba prière ki te talinga na nini comment je bébé c'est l'ensemble prière ezanga te na bato ba yibi ko sambela te na bito so comprendre comment ko tsanga na bar et si on a langue te otini kanga na piste na robina ndenge nini ora foko ta na piste bina be fosa na mo ndamba kuiti na te so comprendre awa ko se no pia yo mukidi ko yabi yaya te so ya mukidi bi yaya ko zala ko la muto ke senga bale na équipe iska baninga ba yeba kala yelo ko le sika me ba ka tele bale ta ba ndo luka ka forcer ba luka bale po ko cha mona ya ko mela pema kanga na poste ba bengelo na mukidi tala mukilo e poste ni netinga na ya défenseur musa nga ko kangisa ma ko matana milieu ezate ponga ta directeur ya compagnie elanga te ngana zaka so kitu funda na rabis na chana mutu na kichona makolo tinda ko penga 500 pona nga peke liboso na te so comprendre to zana système ya kwata siko yo yeliwa wapi ndebele baza na ko sote ngai ndo moninga ebeba ebonga na gouvernement etalinga ne lokote ndai ba ko bongisa ba bongisa na kuna ndai ba ko bebisa kuna copie na ngai nde ba toucher te habite so comprendre copie na nga ba toucher te patana mon numéro yo yebi exemple lokola fête eza ngate o meminga na fête tanto komi na fête biloko bazoka bola nokite yo mtomenga na fête komi pressé o na songa suna yo po memenga na fête na koti boniko zonga na koyanga moko tikanga na sina koti yo na liete na mérite ngozo sangalo yenge tala nibosaka na vie biyaya veuillez comprendre parce que biyaya kandenge moko utikolo ba pasteur na lingina soulever point moko par rapport à bandeko na biso ba comédien nabike oyebili solo mo banda oleka na comédien mo aviola ki journaliste a sentaki mais likambo pe e uti okende presque esuki ekomi na suka journaliste alobaki il faut ba dédommager $100,000 ti baye basuki na 3500 a exiger faut ba pesa ye yango nyonso cash mais comédien wana apesi $3,000 ba comédien basali ba soutenir ye yo koloba nini tant que tolia pété o soutenir na les makambo na bolingo na bango est-ce que batu sont de tchaba c'est mais faut ba benga na tuna makambo na bango mukile suki te bana faut ba ya bana ba genre ba façon différent o ba cheni c'est mina fa normal bana o pe bana nenga kwata bana comment kolo mukila moni ke muto akangi lo pangu tache c'est mais ora pexa c'est matini semeya ngana ke no pexa c'est mo batini na kolo mukili na te so comprendre zem na bango ndenge ye tali bango ngana bakake o asali ba fantilo ko ba yokani merci conseil ko kota kana mabala batute ebe ba ebonga tika mutema na bango moko pekisa na bango bezala l'aise o ko pekisa bato ba lingani ndoko ba violer ye to boite mais tanto ne senga ko violer ya se pele mobala ngo so ki o kota na ba o kamelo bokuna bana ba komi 4-5 tonge tala bango ba ko tshelo fufu ndenge nini biloba loba libala batunga na tala no baka nde bo utaki bobongisa bo tshaba na 30 bobo tate talinga na nini conseil ka kiloko ba yokani merci mais nazo pesa ka c'était au moni awa to na pays moko ke bana bangagement o musoko ndo kote sandi yote soko mono sana bangagement ebele koka yango soki te doser ko doser n'est pas dit que brutalité te ngaso na sana bana ebele jamais na ndo salaka biloko ya esengo pona ko sepisa bana ndenge balingi non okwa se bona manka comme na bana 5 salaire matite bana so ba mérite te ba kokaka te nekendo bo manzo to ko bango ti ya miliki e bongo fufu po ke kozala wapi katela bango lokola corner na tongo sombela bango bale ba beta ka bale ko kata bango te poso kati bango bale batuni fufu
basaka na katongo ti 13h après ça kende wenza ba 16h yo ebi ba dossier kisasa o bana mike ba koma ko bomba engagement ko leka bana mikolo ya ba poto ya mo ina kisasa mwana 8 ans ana maîtrise a vie ko leka mundela 19 ans na Paris mwana kisasa ya 14 ans mwana méchant ozo mwana banda zaki mukolo alipa fandi lokwa mukolo ata baninga baso beta bala comme lokola koka na robeta te pa bi kesona betka 3 munduki fufesi esili mwana kotelenga na kotalo ndire manka kende wapi ya mwana ana kisasa bana mikeba koma ko fandi na formation kwa mikolo ba gouvernement zo suka wapi bana mama na saki na soki pe bongi fufu na bino ozazu ate komi na mwana mukia 4 bi ke to taila gouvernement sakana. Ouais, merci beaucoup, Pasteur John Tolia Pété. Pasteur Namegana Kotuna Pe Mutuna Msusu Lelo, Nakati Akin, Tozuka ke confinement Babaxi sous 15 jours. Siko biso torosuka wapi bato bazomi tuna 15 jours ngoto bana vivre kana banda ko to bimate neti bato ya bato 10 jours ba vivre wapi. Oya zo tuna makamba confinement za bololé. Muto akolela pona confinement ke ba pekisi wana aveugle. Oya talaka aibi chemani ozela lipa. Toi na mboka mo ya cascade ndeko na pesa conseil voie normale eza bien mais foutre ranyo sur na voie normalité na bitation na lobanini et na l'air mo pe fo technologie quoi te kota so comprendre nga mutu kolanga ba baxi 15 jours ce ko lia na ngesenga fona chelongi na moyo ese na kotosa bango na batama na ndako na kufa na ko bimano kende ba kopa keba ndio na so koma na koma te direct kutu na ke kopi na pantalon te pas quand tu na ke kopi non là ta ka couper na carte so baluka ndio na ke musika. Est-ce que ce n'est pas une coupe robot nga pona memi pantalon kolangote c'est ça yebela schéma vie toi na période moko ektala so yo kinga base et loko ekoti des ordres na mukili kozanga komi yeba ko bimisa lipa na condition nyos awa pauvre dans l'aise ozana kimia kaka soki omoni ke place fufu na ngeko monana tika tambonga ba projet ko tonganda ko to sala nini fufu ka par jour to saka ke lundi tu dimanche au longi janvier tu décembre kokaka mbimbi c'est tout est-ce que mibalo babangi ko bala est-ce que ça peut basangi bakufa mikong non eza ke akokota na engagement ko bala mais mikolo za piak yemoko na nous pas bomba yemoko tu dimanche za kangai mutu soka le lundi na mardi na mercredi za ko mikamwa et lundi tu mercredi na leki bien nzambe tika ngo sala libé là siko yemoko na soko komi bomba yemoko te pendant une semaine très bien yo siko chokoli linga mwasi oui botindie achema si lito yemoko na tondera te ero baksa mwasi na engagement mwasi ndeko ba gafe leki lelo okangi batu bandoki enfoutement mibale bele vina mango tengami na ko sa hote ndimanga sata kanga biso nyonso te so ndiminga merci to tondi na église ko lukalola te to kendo luka mikumbele kinga kilo nzambe na sala nini. Est-ce que yem tatinda ki yo moko na te so comprendre na biso ba ba irresponsable na zana souci ya ko bonga mbongo muke na soka na batela ka te ta una ko mbongo muke ngana masoko na kicha wapi ya bar na boseni ke banyonga mapa mando ima na lala kinza nzala tona kendo lango na baninga mutasaka te sona komi pere na muki na tongo na fandeli gouvernement are manyema oh faut pas changer ngama ni ka falongwa période de transition. Ce que si mateza ka bakangi bango bakangi nani bakanga batika yeko sala yo nini sakana awo ko pikwa ma kisazo soko tango likoli ko to na lipe ko kende sa oyeba mama ena kufitokia yo paso yela awe za mama na kwa ta formation militaire c'est application compliquée pour nous les apete na misiko nous ne moi le livre les grands jako nous no ko pikwa ma o mituna oli kamtala mboko yo na ko sa ote po simba yindisa inyama lokola fourmi le kamuke na zamba ma banki tu ba ko nyata e monsieur ba tomboki ba lo ba fanda na quartier na bango te tala omoni lion ba benga ki mukonza zamba soka koti na quartier ba fourmi sa 5 audience soka fandi ba fourmi ba ko zinge bele ba mateli ye lion ko sani akokima est-ce que bana makasa lion mais lokola ba sangani lion kimika quartier ezaka na kati ya zamba même mutu na terrain na sala to pika pende na terrain zamba pesa yo oya mukili na poste nini oya kataka médiateur to défenseur sakana on a biso schéma so ko za réserve ke fa na hôpital ozobela moko ta na terrain ezate biso to ba apti na terrain na te ça comprendre ah eza ki tout double na cotiser te na kotuna musuni ndenge nini musana ka bacha na mesa na dame
et puis soki tala muta tia biloko na mesa soki nano lia te ko critiquer te biloko za na guma bien robotro na mesa mo lia yo lia na nutonda sima video ko tsa badoki boro pesengele kai mungu ebele hein nga mani pena ayo ne zaki trop po ma pikolo na libumu ndeto za na kwata yo za monda mai mazolela lokwa sosa sel yo ya biya comment nyama lokola fulima le ko na maîtrise à vie muto zo ko kate yo sakana yo zo vina maseki awa eza soko sakani to kokunda yo kisasa mawesila ebembena no batonga bongo yo mutakotala okoyeba oyebi yaya tala so comprendre nga eza mama na technologie appliquée soko yebi to kopikwama kisasa soko quand ko sata penda fandero na mutu so yebi to mulo kama soko sata fandero na mutu awa tala so comprendre nga na pesa conseil po tala soko lingi awe simba zaka ngbaku longola susi toke ndenge toyaki oya kokufa akufa kokoma akomi nete so comprendre nani akina nani ngata mwana nanga na bota so tozo kime yo moloki kilo na kosundola yoyo na kufa na kombesile na famille na kobwako na zama na bandi mbangu baboma yo ngata no kena jimwa si musu na tie zemi so kaboti mwana na kopesa kombo na yo preno komba zambo kufela ki po komba famille bunga te yo na kufa na po kombe suka na kotundola mwana tikala parce que moi était que so sundoli obana ke yeli susu bana sundola ka soko soyaka bongo na kosundola bongo ngana kufa libosa bana na konima ngana kufa na dega pona tala yo saka na via nani alinga kufa muninga tala ngana kamera pona bana ngachanga mbeli chaye mbeli tikanga na kende mais c'est kufa pona biso ya kufa pona biso pona masumu ese ngaso na kufa na bana ngamona na kufa kwa bana na tubeli motem na tubela bana ko tsanga lifela mbangu bana na tubelite yo tala sexinga na yo bisa moni awa ba périmètre linga bana na yo po basama kilana na yo batela bango tina 100 soko mina place yindi eyinda na koli sabino na kwe ibokanga mika na miliki na bela kwa shokoli kwa kabino miliki ngana kufa fabino to kota na diate oyo kotika la tikalo akufi to bakimo na mususu saka na vie na kwe ina sani na dina ko bani o na peso ba schéma monde za monde mo ya kwata ngata bolingole kati na 100 keba eloko liboso luka ozana technicien ko place sans freza ko chola kate place sans freza ba seka ba chola concentration place mbongo eza landa cop telenga na toka ba chola soko tena poche équilibre eza mbongo mutoki ate ba futi mbongo atina te jamais nzamba kotika yo obela to le biloko mabe pa bike anyoko maki ava mbongo wana nyonso ko tshana libumu nzamba ko permettre santé sala kaka po o mériter conseil na pesi yo elo so boma yonanga ozo banga munena mukili na misu po ki batu babonga ko tela ka batu babonga na misu to bele vanui tala kande kope etini ki rapo mutako na mbongo eza côté nini nde landa challenge so kanga awa ko betra batu ba document pas cité ozo tesa mikuma ba chola yo yo anti batu nyonso bazo seka mabumeza kotonda nana kosi yo aza pe ya kwata toke batu mingi ozo banga bango babonga mena ndingo kanisa te na komi cholo mona ko zaka mbonga pasi nzoka mutoki afa normal ya kone nzamba bazana yo keba na vie ole la nani masumu na sala lokana kufa te nzamba limbisa oye ko ya keba na loba chaque omoninga na zongela kaboy mukili muta peso conseil te mutunde a expliquer yo makamba malamu e ko peksa okota na nzela mabete mais muta kota na vie privée na ote o ndeni ozana mbongo to boti bana 8 na boteli yo ko mukila binga na zapia ka pesi bana 9 ngana sala nini moi sina ngape fertile un coup une flamme sakana na mona salaire malonga te bana 9 tata kolisa bana pe bakufa te ke bana vie ko tsholo mutu na vite so ka kufite eza challenge nana ki nana ebele batanga basisa ba diplôme mine batika na français au collège te vraiment boko bazata na 100 francs na quartier ba fara si basenga ba voyu lipa intellectuel a sengi voyu mukokoli a lipa sakana petit je te vois souvent ici aux petits quartier na biso est-ce que nous avons 200 fois de foot à ticket na retour na Zongseli yo a sengi voyu intellectuel a sengi voyu monde renversé yo sakana coopérer avec jamais na mulongo prière ba délivrer. Oui, chers amis internautes, on est arrivé presque à la fin de notre émission. Pasteur, moi ba dédicace na mot de la fin na bato bazolanda biso
na kati ya Padre Vision Télévision pe pour na émission na biso à la découverte des jeunes nde toye ko découvrir lelo. À la découverte des jeunes kana sepeli makasi non na yo moko ndeko Scalpel Kandolo na cameraman na biso nani là c'est vraiment base bambote na ngesa na bino nyonso numéro na nga boyebi 084 75 18 112 na pesi mbote na ba nyonso balingaka nga to la pete surtout ndeko na ngai Marco Bossi na Belgique Oumela na pesi mbote na ndeko Nana Masiala na France bambote belé na pesi mbote na Tété Masala mokonza 4 chemin na pesi mbote na Renate TGV na pesi mbote na Adèle Mbui mama na Christophe sans oublier frère Kapi Oumela Pasoza na pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous Pasoza batika yo na pesi mbote na Yemoko Zino ça fait la double nationalité en Afrique du Sud na pesi mbote na couple Nzinga Sukid na Caroline du Nord base na pesi mbote na petit nanga Virgino papa na Shaol na Ukraine mobala Ana Gombesa sans oublier le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya sans oublier maman Lilila Sanabumbu na pesi mbote na batu nyonso balila to lepete Jean-Paul Dounia na Canada na pesi mbote na Yemoko Ma Vitaline na pesi mbote na Dilu Kisema Suzanne na Suisse na pesi mbote na Sylvain Diamoneka base na mimi en Afrique du Sud vraiment na lela bine surtout fort au Batikali Nzambe apambola vraiment bo s'abonner massivement na chaîne biso na Padre Vision Télévision bo s'abonner massivement na Padre Vision Télévision chaîne biso na bino ngoyo vraiment to zala batela pete deuxième fois to za susu ba remontada ya makambo belebele pona kozongisa kake mutu azanani mutu ndena na kati ya mukili za nani donc atomoni balani nzoko munene ko banga ite yo za autorité ko leka bango po pouvoir mukili pesa mela biso vraiment Nzamba pambola merci à toi na lela bino boutika la malam. Oui, merci beaucoup chers amis internautes. On est arrivé à la fin de notre émission à la découverte des jeunes. C'était là Pasteur John Toli ya pété. Donc prochainement toyo lobela mutoaza nani mutoazo sala nini po na nini wana na sengi na gelor pas do swana. Donc deuxième version à Pasteur John Toli ya pété. Il faut tout ça la yango kaka au courant de semaine au poids la bien et ça la paix ba téléspectateurs na biso elengiba landa ndenge bazo messana déjà Pasteur John Erosala biso bien. Chers amis internautes na yebi que prochainement tozala sous na Pasteur John na pesi vraiment mbote nanga na yemoko gelor padro swana gelor padro swana Padre Vision Télévision, c'est lui-même le boss de notre chaîne. Pourquoi pas à toi Ghislain Yende muto asala ke coordination musale ke ndara bien et sala makitoko bonde bo mo Scalpel na kati ya plateau là je vois derrière la caméra c'était Las Sami Lingasa yende muto asime bilili ya lelo azo continuer toujours quoi assister nga na musala ndenge tozo sala na moni Hercule Bafwa de HB Love en direct de Cape Town na Bosanité Chumi Michael don na peso ba salutation belé côté ozana Cape Town kuna don ba salutation belé pourquoi pas à toi wana Bosanité Jogo Dago don jouer na biso meilleur Jogo na biso ya mboka pourquoi ba bato oyo bazo soutenir football ya Congo ya kine bango ye wana Jogo Zadioka Zadi bato basimi pena masolo pourquoi pas à toi Dieu merci mbokani ya Marlène Ntessa na Bosanité Medi Lusungu motema Scalpel Kandolo wana na beta c'était na confirmé dans Mère Palais d'ici là makambo donc ezobanda. Chers amis internautes, continuez toujours à s'abonner, à commenter ba suggestion na bino esala rabé tant bo commenter na bozo pesa ba suggestion na bino ya onde ça que musale ko la lisusu. Continuez toujours à s'abonner sur votre chaîne Padre Vision Télévision. N'oublie pas à s'abonner. Padre Vision Télévision. Chers amis internautes, on va se retrouver à la prochaine numéro toujours sur même émission avec Pasteur John Toli ya pété. Merci beaucoup, bye.